alingi ngai ndako tosa maloba na ngai tata na ngai moto oyo alingi ngai te solo atosaka maloba na ngai te mbote na bino bandeko balandi ya émission église réalité émission oyo kosombiki nya makanisi mpe kotefela na mambi matali bakristo tolobaka ete ezali émission ya barèglement des comptes te ezali be remède o biso na bino tosombiki nya makanisi. Merci na Peter Tiani, l'excellence dans la simplicité, l'intelligence non exploitée, esengi na mboka esalela bazali mojalisi pe mokambi ya etando eki perfect télévision. Merci na Bevitré na oabiso ndeko Dani Makongo o azali kuna na bili ya kamera ya tozali bongo na Jojo Mulumba na Réveil Coupa bayo bazali na biso e elongo kasi boy ba ete Ecclesia to église réalité ezali émission o en plus na mambi miyemi kaka na ba ecclesia na biso. Alors tolobaka bozala ebele parce que tokolekisa bangonga kitoko biso na abino. Qu'est-ce que l'église doit faire pour influencer sa nation? Mission église ezalaka nini? Est-ce que mission église ezalaka pasteur aye atei atefeli Zuma bonza bendani ou bien église ezali pe esiko ekoki ko éduquer batu église soki mutu peut-être a raté éducation dans la famille na ye akoki pe kozwa na église sera raté na école akoki pe kozwa na église. Est-ce que ezali bongo lelo vandela nanu église mission na yango surtout na ba famille na société bisika miebiso tozalaka o mesano na émission tozalaka biso mon côté tozalaka na moko ya basali ya nzambe kasomo komona tozasu na privilège pe sengo ya koyamba lisusu moko ya basali ya nzambe elanga ya tata tozalaki na mikono et parce que azan mambo sengeli ya babomisa pe komona kamona et pour bientôt là artika la na kati ya perfect télévision zali bongo révérend pasteur Placide de Moulaba mokambi ya Ecclesia les Colombiens ils ont bongo na commune ya Lemba quartier terminus na avenue Maïko numéro 14 wana ndezali esika moto na nzambe Placide Moulaba kambaka et borotuna pona nini ka tozoko yamba. Je pense que azako bénir baike azako pambola bana nzambe belé na kolekana na église réalité aole kaka te aleka asala buzz tout ça mais azako apporter en plus na ba famille na biso azako apporter en plus na bisika tozalaka même na ba ecclesia mingi na oka pasteur moi lobi ngana ko mekola na ngalo lengene ya koloba lobaka pe alobaka lingala pe lokola ngai to ndekuta leka nga pe na lingala po ya na ndenge na ye ba domaine ne ba lolengene alobela ka so bolandi biso to lobaka liboso mais alobaka liposo. Shalom l'homme de Dieu, bienvenue. Shalom de John, merci beaucoup. Bonne santé. Nangolo nzambe bopikili ki ezali. Ah, bopikili ki Babokundu. En Placide vous la bonne édition pour la baïke ba kolanda biso yambo te tokota na kata masolo mabiso oza ko bisa bango ni. Ba kolanda biso na pesi bango mbote meke mbote bebo na lingi bango mingi. Nzamba lola mona bino asela bino bolamo moto na sena moya ko sela bino te. Et pas misolo toko yebana na bato koki ko komisa bino te nzamba komisa bino wana. Voilà, nzamba komisa bino wana moto na nzambe tokoti na kati ya masolo o toyeli moko mwalelo. Oyo bisa biso nanu mission ya église pour lelo bato belé ba confondaka église na bon mingi ba benga ngo pe les gablo ba koma ko benga ngo les gablo kasi bisa biso mission ya église za kanini pour na pesa sujet to ko moko mwalelo. L'église o to bengi na lingala ecclesia de par sa définition eza lisanga ya bato o bandimeli kolo Yesu lokwa mokonzi pe mobikisi o bazali kokutana kana bisika songolo to mpakala na kozelaka boyei na ye kolo Yesu wana po bakende na ye elongo ndenge Biblia ezali kosala bilaka. Ecclesia to bengi yango mwasi na Yesu Kristo o Yesu akendaki kobongisela bisika. Ecclesia eza lisanga ya bato
o babengami kobika mokolo na nzela na mabondeli na bolingo na bokaboli lipa na malakisi na bantoma na bokuse na koki kolimbola eklezia lolenge wana. Voilà, merci beaucoup. Biso na bino na banza ketolandi définition o moto na nzamba pesi biso na o etali ecclésia. Alors na kokota na kati ya masolo révérend Placide Moulaba oza moto na maele, est-ce que ezana mateya oza la approprié que esengeli te maka na église ou bien pasteur akokipe ko mema to akoko talisa batu libanda ya Biblia ndenge no ko vana na batu savoir vivre, comment ko se comporter vis-à-vis ya baninga, vis-à-vis ya babotina. Mosakoli Isaïa Topé Esaïe, je crois chapitre 3 verset 16, ceux qui mémoire ngeza malam alobi boye. Kamata buku na nzambe tanga okomona ete na kati kuna ta eloko moko te ezangi. Nyonso etali kobongisama ya eklezia pona kokutana na Yesu ekomama. Mais eklezia wana lokola momentanément ezana nonase na moi awa. En attendant, ndenge na zolo bango le retour ya Christ, e bengami kobika mokolo na mokolo. Lolenge na yango kobika mokolo na Biblia ekomama. Eklezia yango, lokola enetola minanu te, eza awa na mabele, bandimio bazali ko composer to ko constituer yango, bavandaka na lisanga ya bato. Na environnement ndenge tolobaka bakenda kabisika ndenge na ndenge bakokuta batu bazali na kati environnement tozaka na batute na environnement na biso toza na banyama toza na bibwele toza na nzete toza na matiti eza pe na lolenge ya kobika na bango na kati ya Biblia ekomama mabele yango awe evandi biso ekambami na kaisala to pe bakonzi ya leta relation na biso na bango ekoki kozala ndenge nini na Biblia ekomama mambi matali bokolongono na nzoto to bopeto ya moto ekomama na Biblia mambi matali bolingo o ekomemaka na libala ekotinda bobota mambi matali la gestion des relations interpersonnelles ndenge ni kobika bana na baboti na bana bandeko ya libota ya mosika to ya pene pe bandeko baza nzinga epai libota ezali kobikela na Biblia ekomama. Donc Biblia eza na mateya nyonso ekoki po mondimi azala moto ya bongi na miso na batu pe na miso na nzambe. Mais ko landisa mandenge otalisi biso awa ndire ba pasteur ebele babetaka yango kara baza basé mingi na sanctification baza basé mingi na bon mingi obona lelo bana ba thème moko bohe ba biso les 5 secrets pour réussir dans la vie. Mais oyo ndenge lobo ya ndenge ni kolekisa mutu ndenge ko vivre na société betaka yango penza kara le route moni ba komi ko talisa biso e pa basali ya nzambe ndenge nini jeunesse ebebi na bato esi bakufa balanga nzembo esi bakufa. Est-ce que ezali malamu kotalisa lolenge wana ou bien sengeli pe bate ya biso makambo oyo ko nalobaka mbala mingi boye nous ne communiquons que au biso toyebi oyo yebi te kozalela yo mwa pasi yo communiquer na yango ndeko John tango biso tobongolaka motema mo extrémisme ezalaka makasi donc otanga ka Biblia mais Biblia yango pozo tanga yango par rapport ya lola par rapport ya bokonza likolo ndengo zotange la Biblia na makamo susu ezali sumu te yozomona ngo sumu kasi ezali ko umela biso na se na moi awa na kotanga kape Biblia yango lisusu mayele mali kokoba mayele mali kofungwama tozali kobika oyo mosakoli Daniel alobaka ete tia ndanga na kati na makomi oyo na mikolo ya suka bato bakotanga yango pe boyebi ekokola boyebi ekobakisama moto na nzambe ya solo akovandela kaka likomi moko te to mayeya ayekola te kasi asengeli kofungwama na boyebi po na bofungwami na boyebi wana okokamba bato ndenge na ndenge okokutana na mambi ndenge na ndenge quelque part soko zali limité okotindika bampate oyo nzamba apesi yo bakende kolia na elanga mosusu alors nakoluka kokende kolia na elanga mosusu bakolia pe matiti mabe talatina nini mokolo na mokolo moto na nzamba sengeli kokola na boyebi
oui kokola na boyebi koluka ko s'informer ozotanga oyo komama na Bible mais zala pe na temps zala à la page na sepela mingi ne loko pasteur Blaise aloba mingi pasteur Kabea Blaise Kabea que je salue en passant aye loba loko moko simbanga makasi il dit quand le monde tourne il faut tourner quand la terre tourne il faut tourner avec elle omoni tango mabele zo baluka sale effort yo baluka na yango oyebi mama moko boya betaka mwana na ye tango makamba ba cyber café ye ndongo mwana bimaki ake kotambola mwana zongi na pokwa mama tuni ozalaki wapi yo te nazaki na cyber café na pekisa kolia biloko batu te kuno komela kafa batu neti ba peso bondoki faute ya mama te information aza nango eza limité habité cyber café eza nini donc pasteur o pas za limité lokola mama wana aolobelaka café lokola binois ye cyber wana etali ete ndeko jona section mwa mukie nakuli na Sainte Marie Madeleine na matete tango tozokola nazaki na moninga moko bateaka mateya mo sur bolingo baleki na catholique bayebi mateya wana l'amour souci na amour profit siko moninga moko tozalaka na ye ya mwasi alobi ndenge bakutei biso sur bolingo langi tokomelana wana balettre ezo renier ezalaki mpe moninga na ndenga mabe te akomeli ngai nga pe na répondre ye tolingana na amour souci mais amour profité na répercuter o bateyaki biso na ecclesia bongo tango nake kosakana mama na ngai ye akamati sac na ngai afongoli afongola na kati akuti balettre obike tango bandi kotala balettre wana akomi esika bakomaki amour o ezoya na sima souci na profit etali yete mama lobi donc bino tibo solo rana nzoka bozaka ba makangu na expliquer boye aboyi eloko lobi na osekiso eza nini bakanga bilamba na nge pa mama nanga aketinga ye pa ba mona mwasi wana alobi kazo bebisa ngai heureusement yaya na ye ya Séraphine na pese mbote pona basambeli na Sainte Marie Madeleine bayebiye nde tango atangi balettre yango amoni keza makambo ateyaki biso na ecclesia donc mama ya se limité na oyo ye ayebaki kaka ayebi ke bolingo ezala mwasi na mobali souci na profit etali ete exactement baninga na biso mwa mingi donc etungisa te so emoni moto akangami kanalité ya moko azolia na molai ya singa na ye merci beaucoup azolia na molai ya singa pasteur Placide Mula bazongi singa sima biloko ekomela biso nyonso Ikamba balettre bolingo frère de Ningonde non comment pasteur de Ningonde évangéliste de Ningonde nzembo na ya soki na kanisi bolingo na yo na koma yango pe na okoma na bomba mera kanga ati yozo komela mwasi mukanda andimete keza nzembo na komi koyendele nzembo aboyi mama Janet for bolingo la kaka bolingo kaka nde place ememaki mabe abi komi kolinga. Alors, tu vois Kokoba et ça ambiance il y a église et réalité. Pasteur Placide Moulaba. Quand tu seras vieux. Olingi oyebi sabana nzambe ina thème kitoko quand tu seras vieux. Tant moto akolaka. Ou so moto aza elenge. Azalaka ndenge nini? Tango akokola azalaka ndenge soki pa ko mobange azalaka ndenge nini? Jean chapitre 21 à partir du verset 28. Ba bereya to tanga makomi wanzanga Sanga biso ndeko Jean. Jean chapitre 21 verset 28. Verset 28. Oui. Voilà. OK. Salut Sabiso la lecture. 21 Jean chapitre 21 verset 28. 28. Oui. On est sur on a 25. Attends. Aidez-moi un peu avec ma Bible. Jean chapitre 21, Jean 13 à 20, pardon. 13 à 20. Jean chapitre 13. Oui. Jean chapitre 21, 13 à 20. Ah, d'accord. Jean chapitre 21, 13 à 20. Voilà. Oui. Est-ce que Jésus s'approcha, prit le pain, et leur en donnant, il fit de même du poisson. C'était déjà la 3e fois que Jésus s'est monté à ses disciples depuis qu'il était ressuscité des morts. Après qu'il eut mangé, Jésus dit à Simon-Pierre, « Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu plus que ne m'aimes ceci ?» Il lui répondit, « Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. » Jésus lui dit, «
paie mes agneaux. Il lui dit une seconde fois, Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu? Pierre lui répondit, oui Seigneur, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit, paie mes brebis. Est-ce que je peux avoir ma Bible? Il lui dit, pour la troisième fois, Oui. Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu? Pierre fut attristé de ce qu'il lui avait dit pour la troisième fois. M'aimes-tu? Et il répondit, Seigneur, tu sais toutes choses. Tu sais que je t'aime. Jésus lui dit, paie mes brebis. 18. En vérité, je te l'ai dit. Quand tu étais plus jeune, tu t'es saigné toi-même. Et tu allais où tu voulais. Mais quand tu seras vieux, tu étendras tes mains. Et un autre te ceintera et te mènera où tu ne voudras pas. Merci. Sukatawana. Lisolo ezakune ezali ya Yesu Kristu azo confier responsabilité ya kopetre ba brebis pa ya Pierre. Maintenant suka azoloba na Pierre boye. Tango ozalaki jeune, ozalaki komikanga kotambola yo moko melati mokabo ozokende pa motema no elingi. Kasi tango kokoma mpaka okosembola maboko moto musu akolatisa yo mokaba. Il fait allusion na elateli ya robe o bakangaka ceinture na kati awa. Okotia maboko voilà. Moto mususu akokanga yo singa akomema yo epai yo motema na yo elingi te. Soko tali bien na verset wana Yesu ali comparer deux étapes ya vie. La jeunesse, o moto azalaka na makasi, pe makoki akomisalela nyonso ndenge ya lingi. Et puis la vieillesse, o ezali étape ya vie ya moto ya si akembi ya kubi ya koli makasi, akoki komisalela makambo mosusu te, aza na bosenga ya mosungi. Nzambe inspiré ngai Mateyo yo à partir ya chapitre wana. Okay. Tango moto akokoma mobange akokoma mpaka ezana makambo mosusu ya akokoka kosala te. Ebongi moto azala po moto wana asalisa ye. Par rapport ya relation ezali entre parents na bana nga nazozwa yango boye. Moboti nyonso esengeli ayebaka kotikalaka elenge te. Tango azana no elenge ayebake mokolo moko akoma mobange. Naki mobange na ye wana akozala na bosenga ya bayeba kolakisa ye nzela. Ya moto ya kosimba ye loboko amema ye pa isongolo. Oyebi ndeko na biso Samson dans la Bible. Tango Samson misu na ye kufi. Mais aza na ambition moko, aza na vision moko, alingi abuka bapilier ya ndako epai bazwamaki a se venger na banguna na ye. Il avait besoin na ya bolenge, elenge moko azala accompagner ye kino esika bapoto ezalaki po ya kokisa objectif na ye. Dans la vie, tout parent, ponga na kenango na sens ya famille, asengeli ayeba ete okozala na bosenga moko balatiso mokaba basimba yo bakumba yo. Je prends un exemple dans la Bible. Jacob apamboli mwana na ye Joseph. Maintenant où Joseph a commis mokonzi, Jacob a commis mobange, c'est Joseph maintenant qui prend son parent Jacob en charge. Bible zola qui sa même mokolo Jacob a koufaki, motoazipa qui est misu, a organisé les obsèques mokwa malonga, et zalaki Jacob. Et zalaki Joseph allais-je dire. Pourquoi bénéficier na basouin ya Joseph? C'est parce que tango nzoto ezalaki nanu na mwa molende, na mwa mpiko moke, mwa makasi ya kofanda apambolaka mwana na ye Joseph. Donc tout parent sengeli aye baboye. Tango ozana no makasi yekola kobongisa avenir na yo. Ezalaka kitoko te parent ozana bana, mais obanda ko compter sur bana ya bandeko na yo. Obanda ko compter sur bana ya baninga na yo. C'est la preuve que tu n'as pas réussi ta mission en tant que parent auprès ya bano yo nzamba pesuyo. Parce que yesu azolakisa biso na lisolo oyo que po ba mema yo pesi kango botambolisa yo, il faut ceinture ezala na mutu akolatisa yo ceinture. Siko soki obongisi mutu akolatisa ceinture te, obongisi pe ceinture te, na kimukolo na yo kolata nini.
na kimukolo na yo kokende pa imoko te kotika la statique okotika la na vie ya kotergiverser. Dieu m'a fait grâce mbala mo bonake Dubaï meloko sepelisa kinga na koti na resto moko ya ba congolais namoni ba mama mikolo ba mama basi bakomi koko bayena bana na bango na bakoko na bango kotambolaka na Dubaï na aja bakoko wana bakoko sala commerce te baye ko visiter kitoko ya mboka. Oyebi pourquoi baye ko visiter kitoko ya mboka? C'est parce qu'ils avaient investi tangu mwanzo tezaka makasi ba investisaka na ba vie ya bana na bango bana siko bakomi ko rendre bango l'ascenseur. John oyebi pourquoi kindoki ezokota mingi na ba famille na biso kindoki yango tala yango malamu tangu mabala esalamaka okomona ayant droit coutumier lokola mwana wana kufela moboti tangu azosala facture atumbi biloko ebele na kati po ayebi keza mwana na ye te lokola bana na ye bapesi occasion te ya olata kimbundi libala ezoya te ya olata kazaka libala ezoya te nzala na ye nyonso alingi asimbisa yango na nzoto ya bana ya moninga to bana ya ndeko na ye nake encore plus loin kala tangu biso tozokola tobanda mona mutu soki abali aopesa pona mwasi bimbundi mibale wax hollandais to pe super wax akopesa super wax moko to wax hollandais mibale kaka pona belle mère na ye mais lelo ekoma bakosenga yo 10 pièces ata soki kozala wax anglaise ata soki kozani na ba mama leki bato ebele bakoti na kati liste komi molai parce que tout le monde s'est dit loko l'occasion oyo rarement occasionné et monani na kati ya famille na biso to profiter soki siko mobali akokisi yango te ba osala mobali boye ba compliqué ye ba onionga ye ba otangela ngo niongo soki pa futi yango niongo te ba komi kolela ye bana ba komi kobomela ye bana to mwasi. Pourquoi? Bango moko baza lokola mwasi na Bible alalelaka mwana na ya botaka. Donc pasteur on dit me rappelle que bandoki ya famille pe balia kabana. Oh kindoki ezalaka mon ami. Mais sur la sorcellerie dans la Bible, tant Bible zo tu ne laisseras pas vivre la sorcière. C'est que Bible zo reconnaître que kindoki ezalaka. OK. Ouais, tant nzamba lobi bakuta bandoki te na babele la milimo na libota na yo. C'est que Bible reconnaître o nzamba ndimi ngana wanga na ndeni koba ya net na lobo mwasi wana za kitoko yo lobi nango pasteur na yo pomona kitoko basi nzambe kuna Bible lobi Esther était belle de figure et bonga mwana moto John olukana makambe pele. Alors j'étais en train de dire et si ko bakoka ko senga kimbundi moko bimbundi komi exagéré parce que ba famille wana babomi bano ya bango moko batata mwasi wana ba mama leki balale la bana na bango na ko maudire na ko pime la chance à ko réussir na vie ba ye na mikumba ya baposa na bango na liste ya dot ya bana baninga. Par ce message, nous voulons aider les parents bazonge la ko compter sur bana na bango. Omoni moto akomi mubange moto apusani akoli azotia motema na mwana kazi na ye soki neveu to nièce na ye asombela ye ndaku atikela ye espace ya terrain na parcelle na ye ye patonga ndaku ya kovanda wana oba benga lopango ya famille. C'est parce que moto wana tango azaki na nzoto makasi investisaka na bana na ye te. Biso toza lelo na bosenga ya bato yo lobi baolatisa biso mukaba bato akosimbanga na loboko amemanga bamboko na yebite amemanga ya pesa nga pe vi o na bolenge na nga na yebaka te po mwana pesa yo vi wana pambola mwana pesa ye chance ya kobonga na vie tango to ko évoluer nde na kolobela koma ko bénir bana po bakoma batu na vie. Voilà comment ko bénir bana po bakoma batu na vie. Ah baboti bovanda boyoka pasteur Placide aza conseiller na o etali ba mabota baboti ba devoir na bango pe ya bana pe ba devoir na bango epai ya baboti ndenge faisait lobi enfant obéissez à vos parents selon les seigneurs. Moto nzambe nini esalaka na mabota maman to papa mwana na ye asali likambo aza incapable ya kopesa mwana na punition aza na leki ne moko akokende kofunda zela noko na bino koya
zela papa qui na bino na koya romo anda ko sala ba papa le qui wana ba beta ka sans pitié pour bien moi en était siko modèle wana un parent ou un vrai parent a ko sala bongo lui-même il est capable ya ko éduquer mon na a ko livrer ba ne pas. C'est l'irresponsabilité ya ba parents et l'ignorance ya ba droit na bango. Au moins, place heure moko to kondanara makambo susu na mwa ba coutume na biso. Tozo rejeter coutume na totalité na yangote, mais bongi to trier makambo susu longo banité to longo la. John bana belé le bazo souffrir pourquoi? Parce que coutume na bango na lo ba ke bana bazala ya banoko. Tango balobi bana baza ya banoko. To bana baza ya ba papa le kina batata mwasi. Nini salamaka. Mobotu oyo yo confier responsabilité ya bana au PC suprématie d'abord sur le plan spirituel au PC contrôle ya bana wana ndomoni moto soki mwana sali mabe parents ebi déjà ba kotse na boko koneke bana bazar ya banoko donc papa nazana likambo lobate mama azana likambo oloba te noko mutu azana likambo oloba ekosala mandenge wana te tant tozotia ete noko mutu azana likambo koloba c'est l'oncle qui décide na nyonso soki mwana asali mabe c'est tout à fait normal okende kofunda ye epa ya noko parent modèle wana aza démissionnaire. C'est la plus grave erreur so na kobenga ngo bongo par rapport à contexte oyo peut-être na Maté à Mosusu, ceux qui n'ont exploité le même chapitre ou la même histoire, n'a bengango erreur. Ah, on a bengue erreur pourquoi? Jacob aye nanda kuyamwa nanaye Joseph. Akuti Joseph aboti bana. Ok. Akuti Joseph nabana. Ok. Akuti Joseph nabana mibale. Nabana mibalo akuti na bango akuti Joseph na bango toza na Ephraim na Manassé. Koko baye ko présenter bana. Joseph alobita la bana na ngai bango. Koko amoni bango. Mais si mana mikolo Bible zolo ba koko atali bango sui ayebisi Joseph poussa bana pembeni nanga. Donc deuxième regard il y a Joseph et comme qui regarde il y a Jacob et comme il y a ndenge mosusu. Il a vu c'est que Joseph, leur père, n'avait pas vu. Okay. Alors, pour ça, bana nanga na ngina pambola bango, bana oyo bako bengama na kombo nanga, bako zala lokola Simeo na Ruben, na bandeli wana. Or, Ruben, papa na ya uti ko botola ye la prééminence. Po atamboli na makamba tata na ye. Et pas ya Simeon, tata a détaché un peu na alliance na ye parce que Simeon na simana kanda na bango bakende ko boma mibali ya mboka po na ko venger mwana na bango a mwasi na kombo ya Dina. Papa pembenizaka bango lobi molimo nange kota na conseil na bino te. Na tie bino mwa muke pembe na makam na bino nga na zati. Mais papa ni na ye kosala akamati sikoyo bomo ya Ruben na bomo ya Simeo azokitisa yango po asala na yango bomoi ya bakoko na ye. Papa Joseph amoni yango avec des plaisirs asepelite kotala ke koko azwi sikoyo loboko na mobali atie pa ya mwana aleki loboko ya mwasi epa ya mwana ya yaya tata lobi te kosala mandenge wana te akaboli maboko donc acheboye akwazeli boye. OK yati oui mais koko azwi azongisi yango boye alobi na mwana na ye Joseph bano botaki liposo bano muso botaki baza ya yo mais oyo mibalo bakomi yanga. Donc à déposséder papa na bango na pouvoir sur bana wana bakomi bano ya ye, c'est lui maintenant qui décide sur leur vie. Moko na ba décision ezanine akamati mwano aleki akomisi ye yaya azui mwano ya yaya akomisi ye leki eza déjà tumba génération yo tikeli bango otikeli bango bitumba lokola ya Esaü na Jacob. Otikeli bango etumba oyo kozala so pemi na se ya mabele na bakitani na bango bakomi kofuta. Papa asepelaki na acte wana te, mais la complaisance a fait assez que à se taire. Et bon, etikali, c'est le grand-père qui a décidé sur ses petits-fils. A dessiné même oyo kozala destiné na bango. Ate ye mutu azo sakola lobi na bango ndenge kozala na nzela ya maloba na ye bana ebele lelo John
bazate o ba parents na bango bakanaka bazala mais baza plutôt o ba membre ya famille ya belle famille na ba ennemi ya ba parents na bango basala ete bango bakoma. Oui pasteur, ozo continuer ezam tuna na koti na katiana tango zalaka mama aboti na hôpital ba yona abengi mobile na ye aye tonsuna camarade na ye to grand frère na ye azoloba na ye zomona o loba maloba pona mwana ezam malam eza fuite ya responsabilité tala bato ko bonso azondima na grâce ya ndeko na yona te ya camarade donc akomi ko recourir na grâce oyo aza na yango te nde mabe yango wana bon mabe soki aza mutu na nzambe akobimisa maloba opambola eza malamu mingi pe wana usana yo na mutu na nzambe zela oyebi pourquoi ba Diego Kao balongwaka difficilement na mutu abana basi ndeni Diego Kao okasi bamibalo bapasola nzela te bapasola liposo akuta pe nzela ziku boya buki barrière lekani oyebi pourquoi bana basi babosanaka bango te eza na tina koleka nzela mutu aliposo ezalaka na tina yango omoni na kati ya bible ke ba premier né bazaki na mwa ba droit ebele par rapport à ba bazoya na sima na makambo mingi moto aliposo nde moto apasolaka vrai nzela nde moto atikaka vrai ndanga vrai caché parce que bolingo nyonso ekoya sima babando compare ano na bolingo ya liposo ezalaka lolenge wana nakanga parenthèse on a yo fungola makamsu lelo oyo longo bani te donc j'étais en train de dire ezolakisa que parent wana aza démissionnaire mwana oyo ya yo banda kopambola ye John yoka hiérarchie ya bato bakopambola vie ya moto régime lobi bandela mo bandela nalobi boye ndeko John nalobi boye Dudumbala moto oyo aleki liposo ye nde moto atiaka ndanga po guruta yango ezalaka mwa pasi moto oyo aliposo nde alakisaka lolenge ya bolingo babolingo nyonso ekoya nsima babando kompare yango na bolingo ya liposo yokanisi bao bayaka nsima no baleki Diego Kao na olinga baza te baza mwana nyonso soko opese calcul na ndako il faut se référer na maître na ya maternel pourquoi maître na mto pasolaka nzela ti na vie ye mto akotisa ye mwa biloko na kati donc na vie bao bayaka liposo bango nde mutu batika bilembo nzela matadi bao baleka liposo nde bapasolela biso yango ti bapasola na mosusu te tosaka bakosa quelques kilomètres passe na biso yango wana banzela mikuse peza mais belge alakisaka biso ka nzela wana nakozonga siko merci beaucoup donc j'étais en train de dire na hiérarchie ya bénédiction tala bato bakopambola vie ya moto ya liposo eza nzambe ya mibale eza parent ya misato eza mosali ya nzambe je reprends parce que siko bato basepelaka nango te bamona mingi que après nzambe moto akoki kopambola c'est l'homme de Dieu yango moni tokoma ko négliger même ba parents na biso or so tozongi na bible eza bongo te c'est d'abord Dieu deuxièmement c'est le parent ya misatu mosali na nzambe tala tina nini bamemelaka biso sango malamu lokola bayebaka penza kolimbola likambo na oloba te bateyaka biso balobi baparent baza banzambe ya se eza na bible te eza na bible te baparent banzambe ya se eza na bible te mais la pensée na bango linga koloba ete après nzambe moto akoki kopesa sens kopesa forme to ko déformer vie ya moto eza parent mosali ya nzambe azoya na troisième position yango vie ya moto po epambolama lipamboli eza lokola ebonga ya makolo misato nzambe azali parent azali mosali ya nzambe azali c'est comme ça que nkolo na biso abongisi makambo na ye tomoni papa Jacob abengi bana na ye 12 wana naza na Genèse chapitre 49 oui Genèse 49 oui à partir à verset 1 tina 47 tozomona nini kuna tozomona Jacob abengi bana na ye 12 alobi bana na ngai boya nalingi nayebisa bino makambo ekokomela bino nsima na ntango donc c'est le parent qui décide sur l'avenir de ses enfants ntango parent abandi pambola to ko déclarer maloba sur bana na ye akomi na Juda azobenga Juda Lion elingi koloba boye
Judas lion, le lion dans la Bible, prophétiquement parlant, c'est le symbole, il y a pouvoir. Le symbole, il y a royauté. Apesi na Judas la semence, yakobimisa bakonzi. Apesi na Judas. Judas botami nangote. Mais papa nda lobi maloba po Judas koma bongo. Ruben abotami mwana liposo. Na droit na ye, ya prééminence, loko la fils est né. Mais papa dépouillé ye na yango. Po papa bombela ki ye mabemo na mutema. Papa Jacob azaki na mwa rancune moko. Akei ko kundola mabe Ruben salaka, avide ye na contenu nyonso. Otikali yaya, mais loko l'étiquette. Oyo yaya kokaki kozua loko la lipamboli na ye, so tangi Bible bien. Au moment na kiake ko kitisango pas avant dernier na ye. Oyo ezalaki Joseph. Alobi lipamboli na yo etombwa malikolo ya bandeko na yo. Oyo papa décida ki yo papa déclaré yango wane salami. Soki toye na histoire ya Noé. Noé azo kopambola bana na ye, apamboli Sem, apamboli Japhet, aye lakela mwana na ye, kanapo amoni bolumbu na ye. Mais na simbe siko tango azo bénir Japhet opambola Sem, akamati moko atie na se ya moninga. Alobi toi aussi tu seras béni, mais okozala na se ya ndako, okovanda na se ya ndako ya moninga ya ndeko na yo. Donc apesi position oya kozala likolo, oya koya kozala na sima. A hiérarchiser ba bénédiction na bango, to position na bango dans la société. Choix ya papa, nde asali bongo. Toye komona bana pe mibale Esaú na Jacob. Oyo bango mibale bazalaki. Ezalaki choix ya ba parents na bango. D'abord na ba parents Isaac azolinga pambola Esaú. Alinga pambola ye pourquoi po aliaka. Bolingo moko ya profit. Ndenge tomona ba pare belé, mwana amemelaka ye mwa sacha sukali, ndako linga ye mingi, mwana azangi musala, azotiola ye. Eloko wana ba parents basala kabaye bakate que si maliwa na bango, bana bakoma ko se venger. Oyo baniokolaka makasi, akoluka sikoyo a maltraité. Mwano balingaka mingi lokola ba parents baza lisusu te. Par exemple, bon la Bible eza légion. Sikoyo maman alingi Jacob mingi. Pour nani maman alingi Jacob, c'est parce qu'elle avait la révélation ya Jacob que mwana oyo aleki ako dominer yaya na ye. Nzamba pesa ka révélation wana. Atambolaka na yango. Wane komaki ka ya Nzambe. Toyebi que maman militaka apesa traitement moko boya bien koleke pa ya mwano ya leki pour que akende ko accomplir o ezalaki plan ya Nzambe po na vie na ye. Même en matière ya choix ya conjoint alobi na ye kolinga na mboko yo te kende pa ya noko na yo Laban. John, traitement oyo to inflige kanabana ndengo zokumbela mwana na yo moko elakisaka pe nani opambolama, nani opambolama mingi, nani opambolama mukie, nani oyo akopambolama te. À partir ya traitement kaka. Déjà le traitement o bazo pesa na mwana moko na moko et sali ligne ya démarcation. Et sali ligne ya démarcation. Alors en ce moment ceux qui parents oza na révélation ya bana na yote. Okoki ko perdre bango nyoso mibale. Na oyaza na destinée prophétique ya kopambwa mamakasi loko les obala na consentement na yote o négliger ye o maudire ye ok ko investir bolimbisa terme na oyo na miswa Nzamba za kimpwaka oyo Nzamba bongisi ke azwa sima ya moninga na kati ya Biblia bazotalisa biso lisusu eloko nini tango moboti oza na bana na yo ebongyo ye bakomo ko pambola bango. Nous croyons que koboko bénir bana ezaka ko déclarer maloba malonga sur bango. Oui, mais souki wanate. La bénédiction c'est vrai. Et outi namo latin bénédicere. Bénédicere ngi koloba dire du bien. Déclarer des choses positives. Kobimisa maloba ya malonga parce que mokili et salemi petambolisa maka na maloba. Mais tant qu'il est encore plus loin, et ce qui wanate, écoute ce que Christ dit dans Matthieu chapitre 28 à partir du verset 19. Allez, faites de toutes les nations mes disciples. Bokende, bokomisa mokili mobimba baye kolinanga.
elakisi boye bokende bolongola ba buveur bolongola ba prostituée bolongola ba occultiste na état o bazalaka na vie o bazana yango bo transformer vie na bango bokomisa bango ba suiveur na ngai Christ. Donc, aux disciples, Jésus-Christ a donné les capacités à transformer la vie des autres par l'évangile. Aux parents, Dieu a donné ses capacités, ou cette capacité, si on est dans le bélaron singulier, mais je préfère dans le bango pluriel pour nous comprendre pourquoi on a la capacité au pluriel. Dieu a donné aux parents les capacités ya kolongola bana na bango na bomo imoko songolo ya malamu ekoma mabe to ya mabe ekoma malamu. Ça dépend ya utilisation ya ba capacité wana. Ce qui parents yebi ko salela yango tote ekoyebana epa ya bana na bango. Sikoyo tango Christ alobi boko misa bango ba ye kolinanga apesi ba stratégie ti alobi ka bokende côté ya. La responsabilité incombe maintenant na missionnaire. Na moto ya zokende. Akanisa pona komisa batu ba disciple. Natia ba programme na évangéliser les âmes gagnées. Natia ba programme ya suivi, ba programme ya formation, ba programme ya enseignement, ya prière, etc., etc. pour que na parvenir na résultat final. Et pour sengana loba la bénédiction eza lokola la manne. Israël a senga nzambe pesanga bilia. Nzamba lobi na opeso lipa. Au lieu qu'apesa ye lipa produit fini, nzamba pesi ye bagrin. Oyo ye sengeli ya kalinga. Atuta, asangisana mafuta, apesa forme. C'est le parent qui décide sur la forme de la bénédiction. Na vie à moi nanaye. Deutéronome chapitre 28. Voici toutes les bénédictions qui viendront sur toi. Balobi mapamboli, hein? En gros. Et qui seront ton partage. C'est-à-dire, abandi ko pesa corps na bénédiction, abandi ko canaliser yango. Tu seras béni na départ, pe na arriver na yo. Les fruits de ton gros, de ton menu bétail seront bénis. Tu seras béni na boy. Tu seras béni boy. Le même pouvoir Nzambe apesi yango pe na parent. Dans un exemple, il y a Jacob et pas toti kotanga. Mais le parent doit aller au-delà de ça. Asuka kakate na kopambola na maloba, asalela les informations en sa possession. Asalela les différentes grâces en sa possession. Asalela sa spiritualité. Asalela son cœur, son amour pour na bananaye, pour bénir bango na banzela musona kolobela soko pesinga autorisé. Voilà, maintenant mingi référent pasteur Placide Moulaba toko kende ikokelo kendo na émission na biso na mituna miike oto ayinango bien que ngongwe sa biso de faux main toko luka to silisata moi partie ya yambo o moto na nzambe lelo ezana ba parents mona papa to maman très bon balé moko azalaka lion to lion asola na bana te so côté ta bana bazana na salon pas moi na chambre na ye o mona to so mona maman to papa alobelaka bana mabe yo on selinga bozelo azo pour la maputa azo ba maloba mabe pona bana. Est-ce que maloba na ekozana influence na vie ya bana papa ya ningo tikoloba to ezana on est sans fenza menda za likona ba maloba wana ekozala na influence na vie ya bana. Et cause en influence parce que Mobo Tinda zo déclaré ngo. À moins que moko na ba parents azala prudent. Moko na ba parents azala prudent akoka maloba ouais. Akoka kolongola maloba wana. Ceux qui parents longoli yango te mosali nzamba ko longola. Tout le monde dit dans la Bible Ruben ba modirier pas ya papa donc a botolé prééminence mais tant Moïse aye a bénir. Alobi ope fuluka koma bebo. Or, kokoma bebo ko fuluka et appeli pamboli. Parce que c'est lié à la fécondité. Or, la fécondité fait partie de ma bénédiction. Voyez-vous? Donc, ceux qui parents zakola qui la
excusez-moi, kolakela ndenge wana eza kitoko te. Para oya lakelaka bana a lakela nde vie na ye moko. A moins kazala na message nzamba lobele yo okoma mona yo esi yo kosunga nga yo soko koli okosunga nga te nde moni ba paro bakundaka bango siko na mbongo ya cotisation. John oza sûr que ceux qui kola pambolinga to pamboli mwana on sepela penza kia kunda parane na bambongo ya cotisation. Oyebi pourquoi bibembebele umela avec kundama. Et ça manque d'argent, c'est la cotisation et ou taboye, contribution ou taboye. Et pas ya mutambongo a koufeli parents nae. Basé la même pas décision banoko. Mutwa décidaka. Et ça la ramona no azana mbongo. Mais si comme moi bobo les alinde tout était non côté tout la noko ou tamboka aya loko les ande konaye. Mais ceux qui moi na ya mowei azana misolo noko tango auta mboka aoya pona makami balé akota na programme na bango. Deuxièmement a récupérer biloko ya ndeko na bango elo aoye la ngwana azana ba décision ya opesa te oyebi pe bongo ba exemple za légion nini sali que Joseph Akunda tata azipa tata ne misu tant tata kufi or bayaya bazala kit il était le chef loko la pambwa makimingi c'est lui qui gérait les autres. Liposo na ye ba gumbama ba benga ye chef parents alingi lobi azala bien parents alingi que lobi azala kitoko a bénir bana na ye bana bakozoki saka biso ka mitema bana bako tout kabiso. Mais nous avons un modèle ya kitoko ya parents oyo bana bazoki siye mais yoka parents ngo azolo baboye venez plaidons soki mabena bino komi motane lokola ngola ngana kokomisa bino pembe lokola lipata na likolo eza nzambe. C'est le meilleur type ou modèle ya parents. Moboti fongole la mwana na yo motema mwana atengami peut-être po yondo gataka e mwa makasi kopambola mwana na ko gate eza makami bale ekeseni yango ndeko John ngana loba lolenge mosusu ya pambolela bana eza ko offrir na bango éducation ya malonga. Voilà. Pese éducation ya malonga na kati ya éducation to na makami bale ko berse na fimbo. Zala na bana berse bango Bible lobi kolongola fimbo epa ya mwana te mwana zoba bien sûr parce que mwana zoba sala kasoni ya baboti elingi koloba pete ke betaka mwana tangu nyonso te beto mwana parazo beta mwana ndele leta alaka te onde mwana wana nde moyibi ya baba yibi nyonso avi ngana banzi mwana basololaka na ye lolenge ya bia kopekisa mutu likambo eza kosolola na ye tala baparent na biso pourquoi bamona bana bazanga botosi topekisaka sans argumenter tango ozopesa mobeko argumenter opesa opona nini yo zoloba na mwana kaka kosimba kuna te asimba te pona nini. Voilà. Oui nzambe tango azopesa loi argumenter alobi mokolo bokolia bokokufa. Yo ebisi mwana kosimba awa te lakisa ye danger ya likambo wana otiki siko mwana devant conscience na ye yango nga naza konsister no likambo ya éducation mwana ozo longolela fimbu mwana wana akozala gate même na bolingo ozala mobali ya malonga te to mwasi ya malonga te. Akoli na caprice ayebi ke babondelaka ye bagangelaka ye te soki yo mobali ogangeli ye mwasi osilikeli ye bolingo kokufa aloba parent na nga alakisanga bongo te kende na yo voilà ana tina no te voilà tango ozali koeduke mwana bien ekozala mwa pasi mwana azala azanga botosi epai na moboti mpo mwana oyo azozanga botosi aolakelama mabe nzoka soka azalaki éduqué aza na information oyo ezolakisa ye ke botosi ya baparent ekosalaki abénéficie na longévité mwana wana kose détourne te na voie tracée par ses parents. Instruire bana ya mibale lolenge mosusu ya opambola bana baza na lobi ya kitoko tangisa bango komo ozokende kotangisa bana ya banoko ya baneve ya bafrère ya église oka papa zoloba ngai ndenge eza boye mbongo na ngai fo baniese na baneve na ngai nde babénéficie nango bana nemo bailete aza papa alingi lobi na ye te ndeko John na bamboka kipepe bamboka papa te ata bamboka mboka anozolo banga aza pe mutu ya mboka wana eza muluba naza mutu ya mboka wana nazoyebisa yo baluba bazala nango te John nazoyebiso ke naza pe mutu ya mboka wana oui okay
Ngaza mtabambo ke belé tu mon na vandia. Moulaba. Moulaba et bon moulaba la bato bandundu ezarate. Naza mtabambo ke belé. Ndeko John naza pe mtambo kawana. Problème ezali nini? Quel que soit ba coutume to bamboka ou bande ko laksa biso makambo wana, les réalités sur terrain et démontrer biso que banango wana tang bazwa ka bakenda ndeko sunga ba parents na bango. Bakanisaka te cousin to nani o ya salisaka ye. Yango lelo moni biso to lobana no kia ngana kianga. Okosunga basusu mepesa na ba o ya yo. Banda na ndaku na yo après ke ili banda. Ozolanda. Ta eloko yezu asali. A multiplier mapa batubale 5000 bolimbisi baya koliba okabolate batubale bale batondi etikali bible lobi bake kolokota o etikala kezaki 12 paniers. John ba disciple bazaki combien? 12. Bana ba récupérer ba panier wana bango do bango bazui koleka ba o bayaki pono yoka mate ya ceinture ya Christ. Bandano na ceinture na yo benisa bango benisa pe ba o ya libanda ko se limiter kaka te na ba o ya yo pour la vie banité na no salisa yo. Peut-être o ya libanda nda opambwa mamakasi eloko tozobo ya ndezali ko négliger ba o ya yo profit ya ba o ya libanda. C'est de l'hypocrisie et que ce n'était na mondimi atosaka pasteur matosa ba parents na été atosaka pasteur matosa mobile na été akabela ka pasteur makoko kabela voisin na été wana baza ba hypocrite. Voilà, merci l'homme de Dieu. Comme une avision na souka, il y a émission, mais soki tokoyi ko sisa toko chité na yo okoyi bisa na bande konini. Ba parents o nyonso ba se retrouver na makambo o toko lobela. Bana o nyonso ba se retrouver na makambo to lobela. Eloko nazo senga na ba bazo ba uti kolanda biso eza yango yo. D'abord et pas ba parents bo fongola mitema po na bana bolimbisa. Kozela kaka te mwana senga yo pardon pour retirer maloba malédiction prononcée likolo na ye. Et ana baboti yo bakatela bana na bango bilamba pona mabe basala ka bango. Alongoleli mwana na ye bilamba. Mosusu ye moko alakeli ya mabe makasi. Nous parlons de deux choses, malédiction na soni, soni zelo mosusu. Mes parents tango asali lo kwa bongo yo effectivement yo ki sonité pour exprimer passion moi na yo ki siye. Nde sali que à maudire mwana. Or ezelo kwa encourager te. Parents oyo lakela bana kozelaka te basengo bolimbisi mais na kombo ya bolingo pe avenir no zali ko bongisa limbisa bana. Benga bango bosolola. Na yesu ko na ngambo ya bana o bazoki sa baboti. Mwana komikitisa kende koluka parent na yo va te réconcilier avec ton parent tika koluka ba mentor tika kodiembela sima batata mwasi banoko parent na yo azo vivre nanu kozela te akufo kende kolela na tombo na ya koyoka te va demander pardon bongisa loba na parent na yo pambolanga na musalo na osala lokola prophète. Là je parle maintenant lokola prophète na moni vie ya bana ebele pambwami na ndenge nini ayaki koluka to sambela nzamba pambola ye mais erto sambela nzamba yebisinga lobi loba na ye aluka kado moko akendo c'est pas parent aloba na parent déclaré ka maloba sur nga na moni bango ko sala bongo pe vi na bango tombwami mbala na mbala. Donc bana bokende pa ya baboti bo senga ba pambola bino ata soki osala moboti mabete luka un présent luka mwa kado moko ata ya muke eloko moko symbolique meme la parent dans loba sepelisa motema na loba moboti pambolanga o pambwama après okei koluka siko ta pasteur top ta sango pour le banaye que a pambola yo. Voilà. Donc comme na suka numéro de téléphone ba ozo wapi et pour mater oyo penza na ndimisa mais pour téléphone to zunde ngoko yambate le temps nous a fait défaut. Et puis marbongisini bozana na les Colombiens. Oya lingi ko solo langa ko zonga na WhatsApp na plus 243. Oui, plus 243. 9 98 130 334. Plus 243 9 98 130 334. Et zappé 334 à la donc 100 ceux qui n'ont le bango na moku c'est pour na biso na Kisasa 09
98 130 334. Ok. Et ça peut numéro nangai il y a WhatsApp. To komika ka Ben Rosa na Facebook. Au monde na obimawa no tindelinga invitation na yo. Alors quand la pambola ba balandi biso. Maté à auto continue encore l'église au Nazali Kokamba chaque dimanche lokola dimanche oyo nous prions pour na kokwa isa ba malédiction pe ko senga bénédiction na ba vie na biso na bengisi ba famille boya dimanche à partir à 9h na 12h na assemblée chrétienne les Colombiers et zoami na avenue Maïko numéro 14 na lemba terminus olingi ba détail ebelé benga na 09 98 130 334 naza pe ko invité ba na nzambe na dîner moko tokozala na yango le 14 octobre eza jour anniversaire à Mobutu toza na dîner moko na avant midi toko communiquer bino salle kune kozala kaka to sambela po na baeba salaka baeba tekaka totalisa bango koma bakoki kopambolama pe koma bakoki kokela mo entreprise na bango moko avec l'aide du Saint-Esprit nde makambo tolobela yango wana to matondi ngande na tondi pour le moment nazo yamba dimanche après culte dimanche nasi sana na yamba ko fele na yamba ko fele condition exacte nazo yamba ofele dimanche après le sambo parce que je travaille à part musala nzambe na sara musala kaisala donc naza na temps mingi yamba ka dimanche après culte moi mokepe jeudi après culte na biso ya pokwa jeudi to priaka 17h à 19h mais mon toi dans la posa nanga ceux qui a bengi nako kende pe verrier so kaldi to kuta na dehors ya ba jour nga na yambaka to peso matondo ko niambela na biso to likete to kuta na mikomza ko ya mondimi ke na yamba ofele nako ko ndima so ya minga seno ya minga nde na ko ndima yakala ya modima voilà merci beaucoup na tukiote to po mama na dina lobaki na ko suku mayo mingi mama na din kapinga honorable Mwaba honorable nzamba pambola bino na les Colombiers nzamba pambola église Mobimba na monde misala nzamba eko salama. Très bientôt, bozo ya bino sika. Émission Boania. Émission Boania pe kala mingi. Boania Kalaté, je crois partir chaque vendredi 16h émission Boania na Parfait Télévision. Na yenda yemoro pasteur Placide mo là-bas. Voilà, to pesi le matin merci à nous so vous allez ki baike ko landa biso, merci na équipe technique Mobimba, merci na pasteur Blaise na assistance, na bandero nyonso bozu biso de partout. Merci na na zang tiare question na zangisi sala ba passe mi na motema. Ya biso mama boboto Fanny Balou nzamba pambola merci na honorable Jason Kitiba Ikuku nzamba pambola na ba baso bolandi biso de partout ce que le son asi azongité to kuta noni konza ko na même heure na numéro ya sika botika malamu o mabota mabino tebe azangi mbote ya shalom yoko bomela ka libala